so na tangelo lokwa ndeko Moïse Katumbi abongi na misolo ba congolais mozitu misolo biso ba congolais Pierre Lumbi aka conseil spécial en matière de sécurité yé abunda te pour l'intérêt ya bambolombolo ba militaire mais yé abunda nini pour memela biso loko to bengi contrat chinois ouais commissaire multimillionnaire yé bisanga moto modèle wana tango en opposition makambo yé le loi komi ko luka lo ba mabe ya bokonzoyo yé moko il fait partie ya bokonzoyo yé moko moto asali ke lo ba congolais to ala nesika ya passe soka aki conseiller malamu alingaka banda ko bisa Kabila lobite attaque tozo ibano ensemble mais vie à peuple il faut la vie à malamu mama batolelo bakoma kolela Mobutu tango Mobutu toaka na problème à lotiliki te tango Mobutu mai na pijona ma campagne na ipene banda ko bima mais bokonza Kabila ye bomi nyonso bokonza Kabila centraliser tout na maboko na yango moninga résumé na baka Kabila c'est lui le parrain à mafia moto a protéger ba miyibi nyonso na kati ya Congo ba yibi sous le patronage à Kabila mama na Mzee Kabila n'est pas politicien. Mzee Kabila c'est un homme d'affaires. Boni wanda bokwe kosama kama modelo moto ebi politique te bokende kote na sommet à l'état. Yango kumona même bokitanyo ya ye. Bakosa na sommet à l'état comme général abi qu'il a investi 10 millions de dollars. Na sommet à l'état moto ali na fonction comme général oko lenga tongi safari beach. Akwe kosa 70 ans na même fonction mama banque moko te ko defisaka 500 000 dollars. Ya bandi na concertation pembe na kengo ba ya nini boya alaka ba sala boya zaka do wane ali vinaye do na motuna wana tolobi to ali na problème na bango te soki bakouta na ngambo Kabila bakoya mais to lingi omweke ba la sincère il faut devoir de mémoire à la likolo batwana nani Christophe Lutundula nani Papa Mwando tokoyebisa peuple congolais des générations à génération ya Christian Mwando des générations à génération ya Christophe Lutundula bali bato il faut bo punir bango bo sanctionner bango pour ba contribuer na malheur na biso peuple congolais. Na bino bandeko balandi ya Congo Millennium na yebi ke bozali penza ebele kolanda émission na biso l'invité to yebi te penza boyebi tombo mona ra émission l'invité boyebi ezaka mingi penza masolo matali politique na République démocratique du Congo to sepeka mingi kolobela mazali kotambola te na ville province ya Kinshasa nini eza kotambola te kasi tovandaka penza plus c'est vrai le moko to touchaka nyonso mais mingi boyebi que vraiment mopandisi yango Tatiana Osango to vanda penza mingi na masolo matali politique alors kotala matali politique to baki télé émission l'invité to yamba pona bino encore une fois mwana mboka Serge Kindomba na yende penza to sombiti nya makanisi par rapport ya mazali kolekana na Kinshasa. Laba na mboka ndenge na annonsaki bino na début ya émission na biso te lelo penza to koyamba pona bino mwana mboka Serge Kindomba mbote na yo Serge Kindomba. Mbote mama Tatiana. Serge Kindomba penza ya mboto banda to banda na question moko yango nde ezali ya actualité likambo penza to monaki 3e congrès ya Martin Fayulu yo penza analyse nini osalaki na yango. Yaki mabete tango tomoni 3e congrès ya eloko tubengi dynamique Martin Fayulu ali nani ali moko ya mwana ya ba Tshisekedi wa Mulumba boti politiquement moko ya bato soko tali okomona ya ali na ADN ya moto tubengi kumbaki national 3 fois plus que Nelson Mandela 2 fois plus que Gandhi 2e héros national après Patrice Emery Lumumba Tshisekedi wa Mulumba. Martin Fayulu incarnaka de valeur au Tshisekedi incarnaka. Valeur à Martin Alini le peuple d'abord et non Libumu d'abord. Tout le monde a yango. Tango monument mobalo Martin Fayulu. Kuno telo ya iba bengi Faden House. E kanga metika obe monokopolele motonyoso akendaka kuna Kalev Motombo. Wali mosali monene ya bokunza Kabila ya l'état contre le peuple congolais. O ali motinda ya bokipa ya menasaka batu. Soko ke kuna ko biso yo bakokota kuna DC ba kokanga mwa mobali wana Martin Fayulu tango bakokanga e balokota kana moto nyonso bakokuta kuna comme passager
kamata ni ye tokende na ye bitumbo ya ye biso tondimaka sansi ya komba na ye sansi ya engagement alakisa yango eza nzela mpe tosengaka badepute national bao nyonso babetaka tolo babike bali badepute national ya opposition toboyi moto monoko na ye ali na opposition libumu na ye ali na kati ya bokonzi ya Kabila kuna na kinga kati pourquoi tobaka bongo tango Martin avant minakwa na makambo na ye ya niamu awa bakalingi so kuna te abengani Martin na kati ya ndako wana mais Fayulu iso azwaka courage ya kodémissionner na kati ensemble pour reconnaître que ensemble oyo yali moko ya bainstrument ya M. Kabila ndenge moko Kabila ali na seni ndenge moko Kabila ali na cour constitutionnel oyo ezali wana na avantage ya M. Kabila tango komo Fayulu alobi tete banda tofandi awa majorité ayo be bokonza Kabila professeur Tshisekedi ebisaka biso bibobima kuna na kati po bitumbo ya bino bokosisaka yango kuna na kati te Tshisekedi aka lokwa prophète tango alobaka yango tomoni mande esili te bokonza Kabila eyibi moto lokwa par exemple Sami Badibanga bokonza Kabila ezwi moto aki makelela na Kinshasa na komba Basile Olongo ya lobi te na kobunda kuna na kati akoma kuna na kati bitumbe esili te bokonza Kabila bwaki ndobo ekange na ndobo ya ye lokwa alimbiso andakala abundaka po alibumo ya vimba ye wana katisi mais résistant ya Martin Fayulu atali alobi te moto apesaki nga bokonzi kombo na ye peuple wana ali mokonzi ya ngana Kabila a reconnaître que Kabila lisu na mandat ya peuple te uta 2016 lelo Kabila fandi wana na volonté ya Minduki et non na volonté ya peuple congolais azui décision alobi lokwa mandat yaki ya peuple azo reconnaître lisu ba institution ata moko te ni na koki kosala ye pa démissionna na assemblée nationale wana tango akoki kosangisa liboke ya bato na congrès po apesa eza makaniso ya ye po apesa oyo eza vision ya ye biso tomonaki yango ya mabe te yango omoni na participaki na kati eloko wana mpo na kolakisa elombe Martin Fayulu mosala oyo asalaka biso tondimaka yango tomona ye na bakomba na ye nyonso banda bandi lelo asali 15 ans ali na même discours oyo tozobenga yango Kabila moto ali problème à Congo tant que Kabila ali problème à Congo akopesaka jamais solution na problème ya ba Congolais yango wana komba ya ndeko Martin Fayulu oyo biso tondimeli oyo tobengaka ye moko ya bana ya Tshisekedi et puis na nyonso wana pourquoi biso kwaka na Martin tobi te que Martin ali chargé de mission na opposition te Martin lit na ye kombo ya ye ali nzela ya sembo mokomona ayebike ndeko ya ye pe Félix Tshisekedi ali candidat président mais soki esengi ke bayoka na pona intérêt ya ba Congolais ke toluka moko akoma na ebonga wana misusu ba soutenir na yebiso ke ba yango Martin Fayulu ali capable ya kosala yango mais badongolo miso bato bazo sala rencontre obe bolingo ya sembla ya maquillage bazo linga balatisa biso lokwa mwa maquillage moko boto bimise longo eza ya biso te toyebi bango misali ya Kabila finalité na bango suka bakosala nini bakoya basala rolo mais Kabila tindela bango na opposition en tout cas félicitations lisusu pour na choix au dynamique esali ya kozwa mwa mobali o Martin Fayulu parce que bike dynamique wana baka na bato moto moko akakunanga na aka na limemia na monene nga kansaka moto soka ali na libandi na suka pembe ya sagesse ube moto wana ko koza sérieux nzoka nda ali moto akanyaka monene kya kwama yepa akakuna dynamique wana libandi oyo yaye na suka oyo yaye moto ya pembe nga kansaka ngo ali moto moko ko koza constant baka lisuna monene moto mususu kombo na Matungulu tokobanga tobie Matungulu professeur a démissionna kuna na FMI atika makamba Banque mondiale awa wa démissionna bokonza Kabila ebisi biso yo makambo bolo bapona Matungulu bino boyebi bino bobanga titre nga moko Kabila déjà na miminisa titre po na Congo otanga te na biso bato bilenge to mibenga ka génération sacrifiée bato to reconnaître que tant que Kabila ali président biso to kobonga kate yango bitumbo ya biso to koma kobunda yango Congo Tshisekedi na vision ya Tshisekedi kumbaki ali Congo état de droit to lobi biso to ko bénéficier ka nango esute bato bakoy ko bénéficier nango ali bano to lobi de 0 à 5 ans yango bitumbo biso to koma kobundela bango yango wana biso to bi génération sacrifiée pour Kabila esa la kisi biso ato tangi ya na posa diplôme na ote Otango tanga te to ko différencier te to vota c'est comme si to vota te to ko différencier yango te mais na nyonso wana komona marge bambonge bato bakotaka no biso to aka kobanga bango to bien moto ana bitumba monene lokwa Matungulu naka na respect
vis-à-vis ya matungulu. Mais finalité na yango Martin Fayulu alakisi bango ke ya mobali. Moto wana suki ebele na moto na kotanga kombo na eto lenga ko yeku daka moto akanyaka banda kala. Bato nyonso bakenda kenda. Mais résistance okomwa moko musu akikuna dynamique. Lelo akomi kosepela na Kabila. Po yebe soko landeli moto wana na Mokia. Wazo sepela na Kabila tongo midi poko. Mission na yakani Mokia tika jamais koza na opposition. Mokia bundela ka peuple te Mokia bande ko bundela banda ko ya ye. Babiloko ya zwa na tango Mobutu bangona babara moto na banzimbi. Lokwa akande kwa Mobutu ale foko sa nyonso foko pomona mboko. Betumbo ya yango wana Mokia bande ko bundela. Ye moko pa akakuna na kata dynamique. Na oke moko muso a lobby historique a dynamique. A ignoré moi mobalo tobengaka Martin Fayulu tobengaka soldat ya peuple o ngana bengaka gardien du temple et opposition les seuls résistants to ali na makasi lokwa Félix Tshisekedi lokwa Martin Fayulu lokwa Lombe soldat ya peuple congolais Franck Diongo ya kadi nombre metango komwana nyonso wana mageke ba chargé de mission pour ilelo moki ya musale monani wa bande ko salela Kabila tindake na opposition finalité Kabila obina ko sepelisa yo po ambrier bango zwa bandako ya yo iya so batekaki kokonyanga tekaki tungi toyeba procès na justice komi na lolenge nini parce que comment ministre urbanisme habitant ko ekoteka ndako avant teka yango atekaki yango na jugement nini epesaki ye pouvoir wana ya koteka yango lelo kaka le même justice lobike moki ya bazongisi ye na babion ya ye elakisi ke baki na ba contrat CCO ya bande ko traiter na bokonza Kabila ndenge basaka na moya na opposition na butu tango bakokutana bazui champagne wa bango bamelaka batutani bave kwa babi atomelango l'honneur ya malheur ba congolais ale bameli yango tala résultat moki ase nini azui bandako ya ye en tout cas tokoyebisa bandeko na biso ya diaspora na bandeko na biso ya Congo boya mama mobali wana Martin Fayulu maboka kofungwama ali moko ya bato biso tobaka biso bato tobundaka bitumba to ali fier na kombo ya ye mwana mboka Serge Kindomba kasi penza to tikali kaka wana na question yango bai politique to pe bai diaspora bango penza bakolobaka te balobi bango pona bango baza na besoin bai oyo basi ba travailler ki déjà na président Kabila baya lisusu te kwa accompagner bango balobi te baza na besoin batu ya sika à l'exemple ya ekumbaki feu Tshisekedi ndenge olobaka babi te pe a facilitaka penza feu Laurent Désiré Kabila pour que le loto koma na situation oyo ezali pe ye pe azali ko faire partir na makambo nyonso oyo biso ba pasi to monaka na République démocratique du Congo mais pona ni ntango yambaka bai IDPS batombolaka e penza ndenge wana Mama tango yo lobi eloko noki ya pasi boke kocha moto moko na kato lelo tobengaka ye malheur peuple congolais moto na lobaki il faut kolongola statut wana héros national yango moninga atangaka kombo na été parmi béro kombo na Laurent Désiré Kabila moto amemela biso James Kabarebe awa na mboko chef d'état-major awa chef d'état-major na Rwanda chef d'état-major kuna na rébellion ya moto ya ennemi ya démocratie oui bakaye lelo aza ministre d'état na bokonza Kabila komona Azarias Rubewa ya lingaka mapona mite Rubewa yo komona e dialogue concertation ye wana sekwi soke komi makambo etali ke congolais faut voter lokwa yebi ke moto ko votaka ya kate ya limwaka na makambo wana bato bazomeyaka champagne tongo midi poko na Kabila ke baluka glissement Kabila baluka ka ba dialogue baluka ka nini Rubewa ali di nombre tango bino bokotanga musée na ebite moto akwe koloba bike Tshisekedi da facilita na likambo nini sui moto wana na problème moto te po moto na normal esaka Tshisekedi moto ebisa moto wana musée Laurent Désiré oyo aka accompagner na bokipa o lelo batika biso bokipa ayebisa quelque problème ya Congo okwe ko traiter jamais na bato wana zwa misolo ya bango o ya bango boyokanaka pesa ni bango bakende bazonga mboko ya bango tika biso bana mboka tosa makambo ya biso na ndengo ya biso mais musée Laurent Désiré Kabila loko autaka na zamba ya ebaka confort te moi c'est apemba ko moi yetango na Kinshasa via champagne via auto bengi ivresse de delay aye ko vivre ngo na Kinshasa okomwa musée Laurent Désiré ye moko akosa mobeko likonzo to bengi constitution na maboko ya ye moko akoma 17 articles asuki wana te akonome ba député national yango komwa kozwa moto kwa tabule ya commissaire député national akozwa moto kwa chala mwana
atanga te tali ete yaka na fanda ne bongana akozwa moto lokwa baladi luya bato nyonso ya nomaki au point que dictature eleki koleka na Mobutu akokomisa siège ya institution kuna na Katanga aokaka moto te yaka na conseiller te moto wana ebongo moto akoya koluka ko cracher sur mémoire yekumbaki o biso tolobi bato ba makambo wana bakokutana kana biso anzela na ye Tshisekedi abundi bitumbo ya non violence atikali ko faciliter mabe ya peuple congolais te bato ba faciliter mabe ya peuple congolais et ali bokitani ya fidèle otobengi PPRD. Pourquoi tango nga yebisaka ke Tshisekedi wa Mulumba ali deuxième héros national après Patrice Emery Lumumba na ndimaka muzete po ani mama muza akufa esiko yaki les lieux les plus sécurisés de la République androyo même nzinzi même ngungi akota kakuna n'importe comment te sécurité ya makasi yala mais moto wana kokufa chef de l'état bokitanyo ya ye kino lelo ba occupant basangana bafanda na mboko kino lelo ata justice moko te basaka eloko moko to biso toyebi na ndenge manda na bango esila en 2016 na ndenge bafandi na nzela minduki oyo efandisi bango yebisanga yo somona procès toyeba nani aboma Mzee Laurent Désiré Kabila yango moninga alobaka na bite biso bato toali na lignée ya combat ya Tshisekedi biso bato to croyaka na incarnation ya kumbaki national moto to lobaza ki 3 fois plus que Nelson Mandela moto to lobaza 2 fois plus que Gandhi kombo ya bundeli combat ya peuple congolais et non Mzee Laurent Désiré Kabila tika ko bundela jamais peuple yango moninga alobaka Mzee akufa pona ba intero ya ye ayebi makambo ya kufelaka koteka diama ba minéraux ya koma ekoza ba faire kuna na sommet à l'état commerçant na sommet à l'état yango moni na bandaka ko ba medfa et kumbaki national obaka non Mzee Kabila n'est pas politicien Mzee Kabila c'est un homme d'affaires boni wanda boko ko sa makamba modelo moto ebi politique te bokende kote na sommet à l'état yango kumona même bokitanyo ya ye bakosa na sommet à l'état comme général abiki il a investi 10 millions de dollars na sommet à l'état moto ali na fonction comme général oko lenga tongi Safari Beach akoye ko sa 70 ans na même fonction mama banque moko te ko defisaka 500 000 dollars pour baby que salaire ya ye ata sali 70 ans na fonction akoko ko zongisaka yango te mais le quoi ebi ke bokonza Kabila yali oto bengi le loup entre et ne se mange jamais ba utu wape bokitani ya fidèle moto akosa bango eloko ate yali pona koyebisa badongolo miso ba lobaka na réseaux sociaux oyo yo bazokosaka makambo bike ekumbaki national la facilita Mzee Laurent Désiré lokuta na bango nani abosani ke muza kangaka même Tshisekedi atinda na village natal na ye alobaka ndeko sala koma mosali bilanga Tshisekedi aboyaka yango te soki Tshisekedi alingaka bras de fer akoka pe koluka kozwa mandoki atangisa pe makila peuple congolais yango moni na nyonso na tobisa ko tango bolobi ke fo bato asikabaya bato asikabali lokwa moto to bengi kilo a peuple congolais na kombo a Félix Tshisekedi ali na makila bana mboka te ali criminel économique te aiba mbongo ba congolais te ali na leçon ta ko kopesa biso po lelo akabwani na Kabila bato bazomema ba leçon lokwa ba criminel économique po yeba yango lelo mama Tatiana après famille Kabila famille bongi na mbongo ba congolais yeba yango to ali na 5 personnes ba bénéficier na mbongo ba congolais to ali na famille lokwa famille Katumbi o akomi lelo yali grâce à misolo na biso ba congolais ali moko ba criminel économique to ali na famille lokwa famille Matata Ponyo bali ba famille de génération en génération na biso photo traduit bango na justice po na nini babongi na misolo ya biso to ali na famille lokwa famille Muzitu ko bosana te lelo pe Muzitu akomi na leso akomi ko pesa biso ye tango afandi ne bongana na ko betolo du solo moko Muzitu ala premier ministre a déposé 20 millions de dollars na biak misolo ya kenda kotika dikukas ye moko ayebi ke paluti akana siège na bango permanent sika akakuna na nzela ya de bonhomme obi ke siège na kana ndakwa kizenga lelo tata na ko kufa bana na ba se décider ba bité toboto la palu to bengana bango to teka ndako ya biso bakoteka ngo moto akosa bango lo kwate mais ye des années ya bongi palu moto bongisi mageke lelo akoma na leso ko pesa kabiso bato wana peuple congolais lobi ako sanctionner bango yango mondo baka moto nyonso o a travaillé dans l'état contre le peuple congolais moto nyonso ali mokitani ya Monsieur Kabila na biloto bengi positif na venir to bengi boulevard chat dans l'ensemble ya Congo négatif moto wana peuple akopesa ka chance te
yango moni chance na biso t'orienter yango vis-à-vis à moi mobalo Félix Tshisekedi chance ya biso t'orienter yango na batuloko ba Martin chance ya biso tobi batoloko ba Frank Diongo ba kwekoloba mais non bato to bengi bango ba criminel économique bato basali ke benseignant congolais ba koma lelo malere bato basali ke soda congolais comme soda les plus malheureux bato basali ke lelo yo fonctionnaire congolais vine bongaka te mama Tatiana na obetelo bo solo na tamboli na masina na moni wenze moko na masina baoteke loko to bengi kondoko niao kilo nango moko yali na 2000 francs 1 kilo na tuni bato babande kosomba ngo eyateke toteka mana butu na moyi banani o bazo somba yango kongolo ali lokwa nga na yo mama moko ayebisinga lobi papa ti tokomi kosa mombongo ya kondoko eyali paseleki na mboka yebisanga bokonza Kabila etia kilo ya viande fraîche yali na 15 000 francs congolais soda congolais azozwa salaire ya 42 000 francs congolais tango tielie 1 kilo na 15 000 yali lixité pona akoki kolia jamais viande fraîche wana yango moni bakomi na bango kosomba kondoko po balongola sushi eloko tobengi viande fraîche ayebi keta musu na ndako ya bosap nde moto kondoko ekoki kolia mate ngombe kolia makuna ngai pe na ndako yanga sushi ya koluka kokokanisa bando yanga pe baliaka misuno babengi ya fraîche il faut bali au moins kondoko tala dimension bokonza Kabila etie congolais na pasi ya souffrance à modèle wana Serge Kindomba to signalé na ba internaute ke tango azoloba te 15 000 francs congolais eza lokola $10 pour na bango to mosuba koyeba penza montant na biso toliaka wati yango wana yali $10 oyo babengi kilo ya viande fraîche 1 kilo yebisanga sodo azwaka salaire ya 42 000 francs soki ali na bana motoba ou bien ali na bana mine il faut somba kilo combien yo ali mama oyebi makamba kolamba il faut somba au moins 2 kilos donc eke yo au moins 4 quarts ya salaire oyo yaye donc ya lokwa salaire oyo yaye balongoli 30 000 francs congolais po basomba yango tango kocha bepisi ochena nyonso bo bokonza Kabila epimela biso même lotiliki o lelo tobenga bango expert na ba projet inachevé ndenge babanda 5 chantier révolution de la modernité kino lelo na mando ya esili Kabila tikali ko réaliser ata chantier moko te ni projet moko na nyonso wana na koyebisa yo bato yo basala ki ke ba partager même bilan wana na monsieur Kabila mama de génération à génération na bango faut bazwa sanction na mboko yo bakoy ko mema biso na sentiment te tolobaki yango soko moni satana komi kote ya bolingo yebaki satana sali Bible sika et puis na ko répondre na moto moko afingi nga lobi o bango bakoma kosa culte de mort makamba Tshisekedi o Tshisekedi se akufa na balongwa wana bango kana Tshisekedi na bango yango barata pouvoir Tshisekedi arata pouvoir te Tshisekedi aganya kama ponami na 2011 biso saka culte de mort te yo tango kendaka na église bateya ka Abraham na ba David na Beli si bango pe baba to bakufa ndenge ni su bateyo yango kuna église omoni yango esprit de mort te soki nga na ye na lobi ke bitumba ya Tshisekedi yango kombo ya biso tozo continuer yo soki moto anani yango anda kuna ofandi ofinga kabiso donc toko répondaka esu bato modèle wana te na asi na yanoli bino na motuno bino bolobaki na video na bino yango wana réponse nanga mama Tatiana. Serge Kindomba tokende sika penza une avant-dernière question likambo bakolobaka te soki mwana mboka nyonso ozali na carte de l'électeur na yo il faut bien vérifier soki ezali na empreinte tango ezali na empreinte te wana ezali carte de l'électeur ya mabe tokoyeba te tosala nini parce que baiki baza na bakarte mosusu bango bakarte na bango baempreinte eza te tozo comprendre te et puis question mosusu ezali Serge Kindomba est-ce que tolikia te le 23 décembre mapodomi ekozala mama Tatiana tango lobi makambo empreinte yali désordre ezali créé par Meshonga bengaka rapporteur général ya réunion ya Kingakati na kombo ya nanga moto biso tolobi ana mission o bokonza Kabila epesi mission ngo yali nini benda bango mulaya ya singama tembele kino bakolemba ngana ngesi na bungi yo moko yokaki makambo alobi abi machine a voté ou pas menga nanga na kofanda ka seko na ebongo ya seni elingi kolakisa nini nanga ali musali ya Kabila bokita bomata obaki yango senyo ezali na nanga yali na basengezi yali na machine à voler yeba yango yali senyo ye ko accomplir mission ya monsieur Kabila
mission ya M. Kabila alini kosesa maponamité pour Kabila ali conscient yebi ke bilo ya ye ali négatif dans l'ensemble ya Congo, positif na venir to bengi boulevard Church et siko ya bimaka Angelem soka bimi wana po akende tikinga kata saka 2h30 minutes na nzama motuka ayebi réalité ke bakino balala na bosoto ayebi réalité ke miroir ya Congo Kinshasa full botama sous le patronage ya Kabila conscient que Kabila ali nango akoki kolinga mapona mais jamais le kanaki Congo awa yeba yango mama tango yo moni na mois de janvier Kabila emoko ayebisi peuple na lobaka yango na lobi ali nzamba alingi ba congolais yango moni nzamba poussé asimbi motema Kabila abimisa mayelo ya mabe batamaki kati na ye mokile yeba yango tango Kabila koyebisa bino alobi ke mapona mezo kute misolo ebele koleka développement est-ce que ye na bamando ya ye mibale lelo aza expert na ba projet inachevé na bamando ya ye mibale ba PC 2006 révolution de la modernité 2006 pardon 5 chantier 2011 révolution de la modernité na nyonso wana ba congolais ba se retrouver na ngote tango mando ya yo esili yo koya kokanisa développement olobi ke mapona mezo kute elingaki kolakisa ke Kabila lobi ayoka nyonso na matoyo ya ye me mapona mina Congo bobosa na yango message mosu Kabila lobaki alobi ya zwaki pouvoir na nzela mandoki akobimaka na nzelo bino bolinga bomema démocratie te po ya lobaka abi abangaka te abi abangaka te ya banga kobeba to bana minduki ndenge omonaka en 2000 na 1+4 abangaka Jean-Pierre Bemba mwana Congo na 2000 avant 1+4 wana bato ya ye mususu bango balie na yo bayebani bango na bango bokipa na RCD bayebani makambo ya bango basala biso mais na nyonso wana tokoyebisa Kabila ke armée mon côté l'équipe peuple congolais na makasi on libère pas un peuple, le peuple se libère. Tolobi biso na bokonza Kabila ali suka le 23 décembre mamo tozoba soki Kabila sesi maponamité loko biso déjà to reconnaître que na mandat mibale ya Kabila biso to ali génération sacrifiée to ali bato ato tangi bokonza Kabila zo assurer le côté ato tangi te bokonza Kabila pe zo assurer le côté lobi na biso de plus en plus ali sombre yango moni to ye to lobi ke vio ya biso to bonzeli yango mboka oyo komba onde kona biso rosi abundi komba o Thérèse Kapangala bundi komba onde kona biso Eriko atangisi makila na ye kuna na mbandaka komba onde ko Jeremie abundi yango wana wakatana loboko kuna na Kisangani bitumbo ya bango na makilo ya bango Kabila fa bango kepesi biso makasi lelo biso bilenge et puis tofandi sou nani na enseignement oyo le grand maître kumbaki national la ebisa biso prenez-vous en charge yango enseignement telemisi biso poto sosoli ke na Kabila biso tokobonga ka esu te yango toyeto lobake Congo yo biso tozobundela et ali Congo a de 0 à 5 ans Congo tongi to pesa bango chance bango pe babonga biso Kabila koluka to pesa etolobi yango le 24 décembre ali mokolo ya indépendance tokoyebisa ba congolais eloko moko te intimider bino bobanga te toyebi procédure bango ba fonctionnaka toyebi méthode bango ba kanango tango yo koyoka général ko akasongo mikolo na Kinshasa komo kotambola okoka bango bazo fuye ba mituka ba biote ba osa contrôle batie ba barrière olia ekasongo ebisa bato officiellement que péage comité na Kinshasa soko longwe de bandal pour que ba 24 okofuta kama kanyaka ya bisi biso atie barrière mais barrière ngo banda babandino tomoni bakangi belemoyo il fallait balakisa na opinion te de plus en plus bazocha barrière de plus en plus crime ezosa nini ezomata de plus en plus péage be na Kinshasa ekomi tolobi to ane loko tokobanga te oyo Kabila koluka yango soki ali vi na biso tokopesa yango ayeba ke ali na génération balobi ke génération sacrifiée bato bali déterminé tolobi ke tozobunda pa na po na bano de 0 à 5 ans po biso tolobi na Kabila chance ali lisute tobonga yango moni tozobundela kabana na mama to ali déterminé. Serge Kindomba, merci beaucoup. Sinon, penza to kotalaka facilement bakozwaka soki balongoli opposant moko bakena ye na majorité présidentielle facilement bazo croire sur bango mais pour na moto alongwa na majorité présidentielle akoma opposant pourquoi besoin d'imate exemple il y a honorable Francis Kalombo exemple il y a président Vital Kamerhe il y a exemple il y a président Moïse Katumbi baza tellement ébélé
po na cité kaka ntongo mosusu mwa bawana mpo na nini bozolinga mpenza kondima lutte na bango te baike bakondimaka baike pe bakondimaka te po honorable Henriette wa mpo aza wana parce epa autaki kote kuna azongi kotoyo mais nazoyeba te ndenge tozo comprendre te parce que moto soki alongwe kote kuna ayawa facilement bayambi ndenge outi kotanga exemple ya premier ministre oyo asi atikaki déjà ibonga na ye Bruno Chibala pardon Muzito oke lisusu oye epai ya Sami Badibanga lelo Bruno Chibala apparemment ba premier ministre nyonso bazovanda wana bazowutaka kaka na ngambo na bino ya opposition mais eza difficile opposition eyamba baye bazowuta na majorité présidentielle question asuka yango wana eloko ni eza kose passer mama na motuna otuni yali motuna moko monene mena koyebiso yango na deux volets volet liboso tango tangi moto na komba Francis Kalombo ye alaka nani alaka moko avocat ya femme de nuit o akangisi jeune idio mindungala tchane sika boloko ya passe ye aka avocat ya libota wana ye ayebi minere wana biso na mokili normal atomonaka minere wana te amonanaka te ye moto ayebi ye lelo tango koyoka moto wana akomi koloba na politique ya bango babi libération politique il faut qu'on libérer tous les prisonniers politiques mais il faut qu'on tourne na ye yo na passé na yo yo moto kangaka jeune idio mindongala osambisa olakisa ba preuve oyebisa biso même que dio mindongala ya livi na ye lelo lingo pesa biso leçon tango kei na contexte mususu mama lelo yo bokonzi ya Kabila Congo ekufi sous le patronage ya Kabila na loba yango med fake Kabila c'est lui le parrain ya mafia awa na Congo moto parrain na ka mafia ici au Congo c'est monsieur Kabila kasi boye bakapeke bango pe kuna majorité présidentielle bako bonga maka po bazana ba province bazo sala déjà ba propagande na bango po na koyesa bino te Kabila pe aza toyoka ki balobi te azali éligible hein na koyebisa yo tango na lobi ke Kabila ali parrain ya mafia yo mona wapi na mboka nini mama Kabila banda bandi mando ya ye kino mando ya ye sili akanga ata motote o adetuna misolo l'État entre ta ba kombo nyonso na tangelo lokwa ndeko Moïse Katumbi abongi na misolo ba congolais mozitu misolo biso ba congolais Pierre Lumbi aka conseil spécial en matière de sécurité ye abunda te po na intérêt ya ba mbolombolo ba militaire mais ye abunda nini po amemela biso lokoto bengi contrat chinois oye commissaire multimillionnaire yebisanga moto modèle wana tango na opposition makambo ye lelo akomi koluka loba mabe ya bokonzoyo ye moko il fait partie ya bokonzoyo ye moko moto asali kelo ba congolais to ala na esika ya passe soka aki conseiller malamu alingaka banda koyebisa Kabila lobi te attaque tozoyiba no ensemble mais vie ya peuple il faut la vie ya malamu mama batolelo bakoma kolela Mobutu tango Mobutu toaka na problème alotiliki te tango Mobutu mai na pijona ma campagne na ipene banda kobima mais bokonza Kabila ye bomi nyonso bokonza Kabila centraliser tout na maboko na yango moninga résumé na baka Kabila c'est lui le parrain ya mafia moto a protéger ba miyibi nyonso na kati ya Congo bayibi sous le patronage ya Kabila mama na mais tango na kosimba moto to bengi passé ya Katumbi parce que biso to lingi ke congolais tango azo voter faut ala na conscience à se souvenir pe na passé ya moto to bengi devoir de mémoire Katumbi asaleli ba congolais nini Kabila Katumbi aki mosala ya Kabila ba concession mino nyonso bango bateki bango na ba Janet Kabila na yemoko Kabila ba yebani makambo ya bango ba bande kosala lelo to ko linga te yo komi opposant par défaut po bebani kuna makambo misolo oyo lobite na kocha monoko na ngamba peuple soki Kabila kweso mwa moke ozongeli ndenge moto otangaki kombo na o nga lobaka kufa déjà politiquement na ko betaka su kombo na ete pona boya sekwa na betaka masolo ya bato ba na bomoyi politiquement lokwa Martin na koloba lokwa moto kilo ya peuple congolais Félix na koba Diongo na koloba nani abosani tango muyambo bandaka koya na dossier contre Katumbi il faut pas to alaka na ba mémoire yango moni na profitaka pona koyebisa ba soi-disant ba journaliste engagé batika kokosa peuple et puis peuple a comment ko comprendre bango que ba ma misala libumu po ko moi kata ba journaliste engagé bangwana ba ko défendre Katumbi bangwana ba ko défendre Muzitu et la kisami ki ali ba misolo bazoliaka yango bazoka ko défendre bana combat peuple te
moto ali na komba ya peuple il faut koyebisa biso makambo muyamba loba nyonso contre Katumbi akalokuta ata lelo ke basangana base composer mpono alandaki moto moko ya bio bino bobi muyamba lobaka boyo me muyambo ye wana lelo azonga ni suna Katumbi pona koluka kobengana Kabila tobite Congolais ali imbécile te Congolais ali idiot te tokoki ko effacer nyonso mais sauf bato ba contribuer na malheur ba Congolais biso to lubaki biso to soutenir candidature à Félix Tshisekedi moment ya campagne ko ya to kobanda kobetana na télévision bitumba ya démocratie yangwana baye ba o nyonso muyamba loba pona biso bato tozo continuer na koma ya le grand maître Kumbaki national pona biso ya libelema. Donc un jour to komemaka yango no opinion to koyebisaka peuple moto bino boningi bocha bota muyambo yebisaka biso boye témoin na nyonso wana alina ni muyambo tango ye akorompa moto kingane akorompa moto X ndenge moko tomoni lelo azosombaka opposant moto moko alaki na biso na opposition banda koyebisa biso ke Kabila bilan eza scandale mais lelo moto wana na komba Delice sanga chanja akoma koyebisa biso ke bilan Kabila yali négatif mais bilan Katumbi na Katanga yali positif wana yali logique nini mama Tatiana ningo yebisa biso ejo to yebisa kabano ya biso amike nini donc nyonso wana to kombona yali ni misolo bazozwa katongo midi pourquoi lokwa c'est ça ngalinga gardo to bengi confort vieux aya champagne dans les dos des Congolais ndenga mesana pour bosana te c'est ça ngalini azali manzer ya tous les dialogues ya bandi na concertation pembe na kengo ba ya nini boya alaka ba sala boya zaka do wane ali vinaye do na motuna wana tolobi to ali na problème na bango te soki bakouta na ngambo Kabila bakoya mais tolingi omweke ba la sincère batika kokosa peuple congolais ba reconnaître que ngai pe na ibaka na bino mbongo ya bino ba congolais ngai na contribuer na malheur na bino lelo bo ali na condition passe je suis du nombre il faut ba ya ba confesser comme ça wana nde tokoki kopesa bango chance yango moninga na ebisako satana soka bongoli motema komi kote ya bato bolingo boye bakasali Bible sika donc makambo ya bango balobaka tolingi basala vrai sincère confession ba ebisa ba congolais ke toyiba yango toyeko confesser liboso na bino mais tant que Moïse Katumbi asali yango te tant que Katumbi ba Francis Kalombo lelo yo eta otwali nango yebi yango ya likola nani likola nani lelo condition to komi nango oyo koyoka bato pepe de mususu baoninga ba meka manji ba intimidaka peuple babi ote Kabila ali pa kozalaka kaka oyebi banani basala lo to koma na un seul tour il faut devoir de mémoire à la likola batwana nani Christophe Lutundula nani Papa Mwando tokoyebisa peuple congolais des générations à génération ya Christian Mwando des générations à génération ya Christophe Lutundula bali bato il faut bo punir bango bo sanctionner bango pour ba contribuer na malheur na biso peuple congolais lelo yo soko moni ke Kabila lobe afandi wana likola mandoki pona ni bato wana bapesaka accès bato ba memaka na un seul tour o balukaka avantage na ye babosanaka ke un jour pe bakoki kobebana na Kabila mama soki to conscientiser peuple to rappeler bango histoire wana yebisa biso to sel isumu nani yebisa biso to fingi nani yali makambo bango basalaka yango biso to simbika ko makambo ya bango to ye ko rappeler yango pa peuple botala moto nino bokoki koluka ko voter botala moto nino bokoki koluka boko misene bonga wana tango alaki na majwa abosanaki peuple congolais akanisa ki ke peuple wana kufi lelo alinga ya se sauver ngai tango na mona ka Lutundula lobaka tango na mona ka babokitani ya Mwando Charles Mwando bazoloba pe à son âme mais kando na kanango na motema mama na baka même âme na esika alikune ko pe maka jamais na kimia tant que biso ba congolais to lela likolo na ye. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kindomba tomoni penza lolenge asi ya mati tokoliki ya te penza na maloba wana nde totie litono ya émission na biso ya mokolo mwalelo merci na ba nyonso oyo bomeseni kolanda biso na émission na biso l'invité merci na number 1 ya Congo Millennium Papa Rikidi Benzi boss ya yambo na Congo Millennium elongo na maman Nguli maman Jolie di Benzi babi motema Papa Riki maman na Jason merci également à De Gaulle Mavinga le roi motema ya la reine Agnès on a tête la ke Mafumbe et merci également à Eric Lusandou le noble merci à Os Osango Dieu donné les patrons champion à Magouche éternel champion depuis Ozala et merci aussi à Bogis Bompe Manayoki message de Salinga vrai bien
bibiso nyonso pona souci ya mboka tozalaka ça la bien. Et merci à tout le monde de nous avoir suivis. Merci à évangéliste Yaza Moto Nanzambe, évangéliste Guigui Kabouya, balobi cité des Oliviers Kalamingi était na Kinshasa, donc Masolo et Djali. Et merci. On continue, on peut saluer merci Cécile Osango Motema, Serge Katembo, Fifi Shongo, Yangana, ya Vital Bouchebou, Bozali tellement ebele bino bayo bolingaka biso ba journaliste nyonso ya Congo Millennium, je vous aime tant. Merci à Peggy Titan pour l'assistance. Merci à Jordad Mwanda pour na bilili, Jordad Kambala pour na montage, Jires Mwanda bilili donc Jordad montage yo et Bikara. Et merci à tout le monde de nous avoir suivis. Ben nyonso bolingaka biso, bozali banda mboka, ozana Kinshasa, boyebake biso pe tolingaka bino, abonnez-vous. Mireille Osango balobi vraiment moi c'est qui tort en États-Unis. Je vous aime beaucoup et continuez à vous abonner. Serge Kindomba tokomi na suka, mot de la fin na yo. Oh na goloba mot de la fin ya ngai na peso merci et puis na bato nyonso balandi biso. Bao ba goloba to fingi motote. Tolobi pour l'intérêt à Congo. Soki bakande koma boye lelo to ali na sika obiso to mibengi génération sacrifiée. Pourquoi tobi to ali génération sacrifiée ali ba Congolo ba reconnaître que Kabila ali problème à Congo tant que Kabila ali président na bokitanyo ya ye ba alaka na ye na ba baningi ba komisa monoko na opposition biso tolobi ke tokobongaka te génération na balina ni bango ba ali ba parrain en mafia bango ba to ba imposer système na Congo. Peuple a souffri, bango basakani babonga. Biso bokitani ya moto to benge kumbaki national, oyo komba na ye. Kino lelo esika molimo na ali ya kana kimia po bayebi ka bundela peuple congolais. Mena ndimite ke motema ya papa kimia am ya papa Charles Mwando ya kana kimia po ayebi ka tiki ba problème. Bato ba mema biso na révision ya constitution na SL tout ya ali di nombre. O na koloba kimia na Congo kombo nango Kabila. Mobulu na Congo kombo nango Kabila. Solution na problème ya ba Congolais et ali obe départ ya Mese Kabila na bato ya ye o ba pomoni mboka o akita amata biso tolobi na rendez-vous na ye et ali le 24 décembre 2018 yango moni lelo ke mokili mobimbesa nini etelemi ndenge mokili etelemi Kabila voye bango ke peuple congolais pas telemi to ali d'abord déterminer awa to ko banga mendete mende makamba azosala ali moyo ya lukaka zwa mbongo ayebi ke soka lobi intimider bango kuna intimider bato ya intimider Macron intimider président Angola ou bien Rwanda alobi ke sur le plan militaire to ali to ebi to bengi ngo za ba intimidation ali moyo ya zwa la mbongo ya ngwana mais to lobi na peuple congolais ay bango ba kolomboka bato Kabila ali mwana musana bango bali déterminer to silana na Kabila le 24 décembre pourtant que Kabila ali na Congo biso tokobongaka jamais yango tolobi tozobunda bitumba pona bano tobengi de 0 à 5 ans lobi na bango ezala vision o ekumbaki national Tshisekedi akinango lobi na bango ya la bakuta Congo oyo prophète politique dokoma kobenga pasteur Ekofo vision na e lobi na bango bakuta Congo oyo Cardinal Mosengo akanisaka pona biso lokwa biso debi ke bokonza Kabila esali ke to raté yango mais bana wana ba bénéficier na Congo ya malamu bongo en tout cas na pesi bande konyo surtout mbote mama Tatiana. Merci beaucoup Serge Kindomba. Joyeux anniversaire à Tété au sang ou à Zofete Mokone Ambota Malelo. Joyeux anniversaire à Irène Baelo ou à Zofete Mokone Ambota Malelo. Joyeux anniversaire à mon fils Emmanuel Bonheur Badibanga. Joyeux anniversaire à toi. Joyeux anniversaire na Baenyo Sobobotama Mokolo Alelo Kasi Soki Nzambe Azongite. Retrouvez-nous prochainement na numéro Moussousou na invité Moussousou Kasi Kaka na kati ya Congo Millennium et puis na émission l'invité Babibana à Paris bazo c'est la 62e anniversaire na bango le 9 juin déjà et aux à Paris donc je vous aime beaucoup Eric Lusando champion à ma gauche Dieu donné au sang au bana bandal ya solo botia maboko pesa la vraie bien bobo to bondeko eko ba korenye na mabota mabino au revoir.